Nyonso bapapa balobaki na biso, ntango ekoki, biso sikoyo tomipesa na makambo misato: bolingo, mibeko, misala. Ntango ekoki. Nzambe alobaki te akoningisa mokili. Ntango wana oyo ezali te, maloba nyonso papa alobaki eza kokokana. 100 ans ekobota makambo ebele. Keke nyonso kombo na yo. Ekoyemama na minoko na biso, mama e, yo nde ozali mama ya mabota. Kombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Tolandi matei na biso na ndako ya Nzambe ndenge bauti koteya biso. Wana nde bilei na biso ya bomoi bapesi biso, yango nde kobatela biso moi mobimba. Baprograme nyonso mpe lingomba abongisi, biso nyonso tolandi malamu, yango nde tokolanda mpe kosalela. Solo, Tata Molimo Mosantu, Papa Simon Kimbangu Kiangani, ndenge azali koteya biso, kotinda biso. Yambo tozala na mabondeli makasi, mabondeli makasi na ntina mosusu te na maye oyo ezali komonana na kati na mokili. Likambo elobami ete soki Papa Simon Kimbangu Kiangani alobi ete tolanda bonkoko ya Tata Simon Kimbangu, elakisi ete makambo nyonso oyo Tata Simon Kimbangu alobaki, oyo bamvwala misato balobaki, nyonso ekokokana. Ndenge bazali kotinda biso na mabondeli makasi. Soki bazali kotinda biso na mabondeli, koloba ete maye nyonso bango balobaki, yango nde ezali kokokana. Soki totali na mokili mobimba, bitumba makasi awa biso na RDC, maye mazali koleka kuna na Est, nyonso wana ndenge tolobelaka yango, biso tozalaka ba témoin na maye malekaka na 5 mois awa na Nkamba. Nsima ya le 3 février, ntango carte d'Afrique emonanaki, ye moko Papa Mfuma Longo, Papa Diangenda Kuntima akendaki komona yango. Ye alobi ete makambo ebandi, etumba ya makasi oyo ezali ete mutu mwindu akoka kozonga na esika na ye ya liboso. Etumba wana na nani? Nkamba oye, mutu mwindu akobunda etumba wana na nani? Ye na loposo pembe. Ezali Nzambe ndenge abongisela yango ndenge wana. Kasi Papa Diangenda ye alobeke etumba wana ekozala makasi, kasi na ntango wana bozala makasi na mabondeli. Soki na manduki na makofi ekokokana te, na nini? Mabondeli. Nsima ya likambo wana ya komonana ya carte d'Afrique oyo tozalaki na ntango wana kuna na bamarshe, baskalier, nini emonanaka? Bafourmi, hein? Bafourmi rouge na bafourmi noire. Histoire wana toyebi yango malamu. Nani moto azalaka na ntango wana? Papa Etoko azalaka te. Nani moto azalaka na ntango wana, eh? Banani wana? Akita nanu oyo azalaka awa, akita nanu awa. Bapapa soda bazalaka mpo na ntango wana ye azalaka musicien ya Kinshasa. Etumba wana ya solo, ntango Papa Diangienda alobelaki yango, mokili etiolaki ye. Ezali bafourmi, akende kolobela yango makambo ya bafourmi, ye moto monene mpo na nini? Donc Diangienda akomi ne zoba mpo bafourmi, bato babundi, mais eloko nini? Boloba nani bino bozalaka? Na kombo ya Tata, Mwana, Molimo Santu. Merci papa ndenge opesi biso maloba ya solo. Na 1989, na serie ya 5 mois ya bapapa awa na Yelusalemi, likambo ya bitumba ya bafourmi wana, biso tozalaka sur place. Ntango ndako ya Nzambe ya ntongo ebimi, papa azwi honneur na ye. Tolingi kaka koluka tozonga na bandako, toyoka na se kuna na baescalier bato batondi wana. Biso ntango tokomi, toke kokuta ya solo papa, bitumba ya bafourmi rouge na bafourmi noire. Ntango babundi, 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 basilisi, bafourmi noire babomaka bafourmi rouge nyonso, ata fourmi moko ya rouge papa etikalaka te. Donc elakisi ke elonga ezalaki ya bafourmi noire, papa. Mwa moke oyo ngai nayebaki yango wana. Bongo ntango babomi-bomi bango, bakendaka na bango wapi? Ntango bitumba wana esilaki, nde babanda kozwa bango, nde kokenda kobomba bango na minoko, kodéplacer bango bisika bitumba ezalaki, na kokende kobomba bango na na madusu moko eza kuna na bamarche ya escalier. Oyo oyebeli yango ndenge nini mpo obimi? Merci papa. Donc etumba wana nde nyonso wana, soki Nzambe alakisaki biso bamakambo wana nyonso mpona toyeba deja ke kuna na liboso toza kokende, nde makambo nde ekozala to yango ekozala. Mais précisément baescalier nde oyo bamarche bapekisaka biso mpona komatela boye, oyo bawei bakotelaka boye na Yelusalemi, nde makambo yango elekelaki kuna na pleine ya hélicoptère wana, nde bisika makambo wana elekelaka papa. Lekisa susu pai na ye. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, likambo oyo euti kolobama awa, ndenge ngai namonelaki yango, bafourmi oyo ya mwindu bazalaki koleka, baoyo ya pembe baza koleka, bakare nzela. Me na baoyo ya mwindo, oyo ya minene minene, baza koleka, bakomi esika wana, nzela eza kokangama. Fourmi oyo ezalaka na liboso ya mwindo azongi kuna, ake koyebisa bango: nzela eza kokangama awa, donc boya awa, makambo ezali awa ebebi. Bapanzani, bake wana. Alors babandi kokata bafourmi oyo ya pembe na luketo, kokata bango deux morceaux, deux morceaux, deux morceaux. Après bazwaki bango, bake kobomba bango na kati ya madusu wana. Me toyebaki yango ke ezali signe ya poso mwindu na poso ya mondele ekoya kopesa mobulu, ndenge tozwilaka yango papa. Yango wana nga na ye. Siko oyo amonaki bango liboso entre fourmi rouge na noire, likambo nini bango bawelelaki oyo ememaki bango na etumba? Papa, na esika wana biso toyebelaki yango kaka na bomutu na biso, barrière bango bakangi. Nani mosusu azalaka na ntango wana oyo ayebi likambo wana? Fourmi ya mwindu azalaka na eloko ya kolia na monoko, oyo ya mwindu azalaki na eloko ya kolia na monoko. Sikoyo oyo ya rouge azalaki na yango te. Ake sikoyo po ete akende kobotola na monoko ya fourmi noire. Fourmi noire ameki kobunda, me mwaye te. Ale atiki gâteau wana, azongi na lidusu. Sikoyo ake kozwa renfort. Renfort. Rouge kuna mpe ake kozwa mpe renfort. Bawelelaka gâteau te. Baweleli. Ezalaki na 1989, nkamba nyonso mosala ekangamaki. Toke kotala bafourmi rouge na noir bazali kobunda. Baweleli nini? Gâteau. Papa Diangenda alobi ete makambo ezali na liboso, kasi bango balobi ete bango balingaka na bango bitumba te. Yango balobaka ete malamu toyoka kasi tomona na miso te. Makasi na mabondi yango. Tata Molimo Santu, Papa Simon Kimbangu Kiangani alobi na biso ete tozongela bukoko, do tokanisa maye oyo batata balobaki, nini ezalaki na ntango wana e position ya ntango oyo, makambo nyonso wana. Bango balingi bitumba te, balingi makila te. Eske lelo oyo makila ezali komonana to ezali komonana te? Eza komonana. Bango balingi ndenge wana te. Yango aza kotinda biso mabondeli. To comprendre, hein? Aza kotinda biso mabondeli. Bango bazali kotinda biso bolingo. Eza na bango ba insecte, ba fourmi eza ba insecte, kasi etumba eye makasi na ntina ya gato oyo moninga azalaki nango na monoko. Moninga ye abotoli ye yango, bitumba eyaka te. Papa Diangienda basekaki ye na 1989, basekaki ye na bato na mayele, bafingi ye na bajournal ke bafourmi pamba, bafourmi, akende kotia commentaire na bafourmi. Donc Diangienda akomi na ye zoba. Sikoyo nani moto amonani zoba? Yango biso makasi na biso na mabondeli. Yango toza komona eke Papa Simon Kimbangu Kiangani alobi ete kokende koswanaka wana eza nango pamba, yango te, bolingo nde. Yango baza koteya biso na kati na Bible, na mibeko zomi: songisongi, zuwa, yango eza kokotisa mobulu mingi na kati na mokili, na kati na mboka, na kati na lingomba. Eza boye makambo nyonso batata esi balobelaki yango. Biso bato toyebi likambo batindi biso eke nyonso wana ndenge bango balobaki malamu toyoka, kasi tomona na miso te. Ndenge bafourmi tomonaka yango, bamisusu bayokaki, kasi sikoyo awa toza komona eke makila ya bato ezali kotanga, bato bazali kokufa, pasi na mitema. Eza boye te? Tobondela makasi makasi na mabondeli. Yango biso bakimbangiste tozali na mokumba monene, ndenge baza koteya biso tolongwa na badistraction ya baninga oyo bazali kokotisa biso na badistraction, tobima na badistraction ndenge bauti koteya biso na ndako ya Nzambe. Batelefone eza komemela biso makambo ebele. Oyo ya malamu oyo ekoteya yo na kati na telefone, yamba yango. Oyo ya mabe ekobungisa yo, bwaka yango. Mpo oyo ya mabe oyo tozali komona yango eza kobungisa biso bana ya Tata Simon Kimbangu. Nzoka nde toyebi likambo awa, oyebi likambo. Bafrançais bango balobaka: "Un homme averti en vaut deux." Ah, bango bato balobi yango. Bokoki kozonga na bino, bino bozalaki batémoin. Yango tolanda kaka ndenge Tata Molimo Santu, Papa Simon Kimbangu Kiangani aza koteya biso. Quatrième génération eza ya nani? Ye nde moto aza kotambusa biso. Tata Simon Kimbangu Kiangani ye aza kobombela biso te. Ah, batata balobaki boye, totambolela boye, totambolela boye. Ah, soki toboyi na biso, soki toza kolobaki: "Ah, ye nani? Ah, ngai nakolaki na ye." Ah, nakutadidi yango. Bapapa Mfuma Ndongo kaka na 5 mois wana, na ntango makambo nyonso wana emonani, bakritike ye, aye koloba na Kikongo eke katukadi bonso maseke dioseke dia fwadisu. Elingi koloba nini, Papa de la Ville? Zeyekioki nga na kina. Na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Merci papa kopesa biso maloba oyo babengi seke. Seke ezali ndeke, na français babengi ye moineau, oyo batungisaka surtout mingi na bilanga ya loso. Alors kuna lisese elobi tokokana te na moineau to ndeke oyo azali miso ya kokufa, me malamu tozala prudent, pamba te soki kaka epaka eye, toyeba ndenge nini tokoki komibatela. Alors moineau oyo akufa miso, ye abika akufa lisu moko moko eza kotala, moko eza ya kokufa, moko kaka moto emonaka. Donc il faut tozala prudent. Ye mingi mingi akendaka na babourdonnement ntango ayoki ke baninga bapumbwe, kaka mopepe wana ntango ayoki yango, ye mpe akimi, ayebi ke awa ya un danger. Na banza biso bakimbangiste deja basi bayebisa biso kingengia mphadila, moto na moto azala deja na mayele na ye po ete tokoka kobunga te. Donc moineau wana akimaka na mouvement. Donc mouvement na ndenge nini? Soki ayoki kaka par exemple baza mibale te misato, bake esika baza kolia, ntango bazali kolia, oyo wana atondi na ye, apumbwe, akei na ye. Me ye lokola lisu ekufa, azomona te eske monguni ya moto aye yango, moninga akimi, ye mpe ale apumbwe akei. Nani atondi te, kasi apumbwe akei, atondi te, moninga nasi atondi. Olie averifie nanu moninga akimi mpo na nini, moto azali mpo biso na bomoto. Soki omoni moto akimi, okotala nanu o eloko nini akimeli, likambo nini akimeli. Eza boye te? Eza bongo. Omoni kuna baza koswana, yo mpe otuni nanu te, okoki kokota kaka o wana. Bato ya ndenge wana bango bakufaka noki. Seke dia fois 10 dia odifuanga nswalu. Merci papa. Merci Nzambe na ngai. Yango esika wana baproverbe nyonso wana bapapa bayebisaki biso na 5 mois na ntina kaka ya bafourmi wana, ndenge babundaki yango. Biso bakimbangiste tozali très riche manso wana, po ete tomona yango na misu te, toyoka kaka makasi na nini, mabondeli yango. Papa Simon Kimbangu Kiangani aza koteya biso tozala makasi na mabondeli, makasi mpe na botongi Yelusalemi, mpe kolona mpe kobokola. Ya solo, bokolimbisa biso toke mwa mosika. Eloko esali ndenge wana pamba te ntango tozali komona makambo, ntango ezali fo tolobela yango. Eza boye te? Po parfois na ngonga mosusu likambo wana, ntango tokozwa nzela, ebungi. Na ntango eyeli biso, il faut kaka toloba yango. Na ntongo tokosalaka maloba moke, kasi soki toke mwa mosika mpo na koteyana, kaka kotala ndenge eza koleka na kati na mokili, mpasi. Kasi papa Diangenda na ntango wana alobaki yango ete eza bafourmi rouge na noir. Noir azalaki na gato nde na monoko, rouge aye kobotola. Noir ntango amoni ndenge wana, ake kokɔta na lidusu, ake kozwa renfort. Ntango azwi renfort, rouge mpe ntango amoni ndenge wana, ye mpe ake kote na ye, ake kozwa mpe renfort. Etumba makasi, sukasuka banoir nyonso wana, bafourmi noir baelimine bafourmi rouge nyonso. Ntango baelimine bango, babandi kozwa bango, ale babandi kokotisa bango na dusu na bango oyo ya noir wana. Soki bake kosala ndenge wana, Bango bafourmi basalaka ndenge wana, ale bake koforme lisusu nourriture na bango lisusu kaka na bafourmi rouge wana. Eza boye te? Ah, eza lisese moko makasi eh? Tongo nyonso tokozalaka na titani, batata na bamama bosombi mazut mwa sukali, yango tozwi mwa ngonga molai. Ngonga na biso ya ntintsani ekozala mokuse na 20 minutes mpo ete tozwa mpe ngonga tokɔta na misala. Tosilisi boye kombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Amen.